Peuple congolais, Bokota, Bokota, l'air est grave, l'air plus que grave. Peuple congolais, Bokota, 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 Mokili Mobimba, Bokota, l'air est grave, l'air a sonné. Bana Congo, Bana Mvoulouse, Fumukimbangu, Bana Tata Nzambe, Mabele ya Motuya, O Nzambe apesa kibiso, groupe moko ya ba peuple, balingi ba ya ko intimider peuple congolais. Dieu merci molobili na bino mboka boketuwa ya mo, oya yaka ko gumate bino molimo azali, peuple congolais, bobanga eloko moko te, bobange loko mokote, bobange loko mokote. L'air a sonné, l'air a sonné. Bokota, Bokota, Bokota. Na bandaka na bandeko na ngai ya Paris, bandeko tout boza na France, bami na ngai nyonso ya Facebook boza na mokili mobimba. Tikate, ngonga ya lelo, ezali ngonga ya tata Nzambe. Bo bakendeki misala, bo bazoki na ndako, o bazala pe na nzela. Tika te tata Nzambe abatela bino na ndenge bozozonga na bandako. Bokota, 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 etant que Dieu existe, etant que kibozali bana ya Nzambe, mota kotia bino père azali te, bozala na ba emotion te, bobanga moto te, peuple congolais, mabele wana ezali ya bino, bandeko boza na France, na Paris, ba diaspora. L'état ya Congo beze mota futi la kabino tike ya vio azalite bobima ki po nzamba linga ki bobima po na bo defendre mabele na bino bandeko ya Suisse. Merci mingi pa ya Willy Lindanda, Willy Lindanda na Suisse na mama Arlette. Merci mingi bandeko nyoso bozola ndanga na kati ya Londres na Grande Bretagne, ba Congolais nyoso bozali na Londres. Bokota, Bokota, l'air est grave, plus que grave. L'air a sonné, il y a libération à Congo. Tomi libéré, batwazo tout nangai, yango libération, mais on salit maman colonie, boketu wayambo. Batiaka temenanzambete, il faut bota la bassine de temps, peuple congolais. Bokota, ba Congolo, bozali na Allemagne fédérale. Ba diaspora tout bozali na Allemagne, Bokota, ba Congolo boza na Belgique. L'air est grave, l'air est grave, pas de distraction, pas de polémique. L'air oyo ya libération à Congo, peuple congolais, ba Congolo bozali na Luxembourg et pas Roger Mutingi ya kuna na mamanto, ba Congolo bozali na Hollande, na Pays-Bas, na mboka ya Coco Alouose. Bokota, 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 peuple congolais, ba Congolo bazali na Espagne, Autriche, Danemark, Suède, Norvège, Italie, Espagne, Portugal, Australie, peuple congolais, Bokota, ba Congolais tout au bazali na Brésil, na Brésil, na Chine, na Corée du Sud, ba Congolo tout bazali na Canada, na les États-Unis d'Amérique. Bokota, l'air est grave, l'air a sonné. Tokoti kamabele ya Congo te, toko ma baumbu, baumbu ya ba Rwande, ndoki ya mwana mobalo Félix et Chilolo, alias Chikololo, le corbeau RRNL, tala nengo to salam piaka na stade Kamaniola, ou toko salam piaka. Na ebisa gibino ke peuple congolais ba passer ba na Congo te bomoni lelo, bomoni ba ndoki ya Congo, boku misa tata Nzambe place bovandi, boku misa Yesu Masia, boku misa ba papa Kimbangu ke ba bimisi ba ndoki nyoso ya Congo. L'air est grave, l'air a sonné, po na mboka na biso ezala libéré. Ba Congolo bozali na Angola, na kati Angola, ba Congolo bozali na Brazzaville, na Pointe Noire, na Gabon, na Cameroun, na Centrafrique, na Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Guinée Bissau, na Nigeria, na Togo, na bamboka ya Afrique bino tout, na Kenya, na Tanzanie, na Uganda, mobilisation générale pour na to sauver mboka na biso. Na zone sur le kumu, et pa ya tata Nzambe, merci.
Opesa ki biso mabele a lokumu tata nzambe. Biso pepre na yo topesa ki yo mokongo papa. Tokanisa ki soki tobimi libanda tokolokota man. Nzoka nde man ezali na mabele a Congo. Peuple congolais tomi libéré. Peuple congolais to longwa na distraction. Peuple congolais to longwa na koina na banguna basi babimi. Moto abomi mwasi nona bana na yo okolia na ete. Aussi to kangi ndoki nzokande IDPS ezalaka parti ya ba traître oye nyokola ki peuple congolais mibu tukumisato na motoba nzokande bazalaki parti ya ba mafia parti ya ba Alain Delon ya ba Tony Montana Al Pacino parti ya ba Sartana na ba Django parti ya ba Trinita parti ya ba Chic Norris parti ya ba James Brand ta la partie oyo eko sambu sa peuple congolais lokumu ezonga pa Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo lokumu ezonga na papa Kimbangu notre prophète papa Kimbangu limbisa biso papa bakoko na biso bonyo komaki na mabele wana bosala ki travaux forcés tokanisa ki le 4 janvier 1959 mboka na biso kozala développer ta la peuple congolais bakoti na ba esclavage ba koti na ba idolatrie ko soutenir ka baninga na bango ba komisi ba passeur ba nzambe ba komisi baninga na bango mibale musicien ba nzambe ba komisi ba rwandais ba beteli ba rwandais maboko l'air est grave ezali somo komona modele ya peuple oyo ona lobaka peuple ya ndenge nini quelle sorte ya peuple bandimi esclavage ba ken na vie ya masanga peuple congolais bake na basanga matsanga bati ango liboso ya mabele bafuka meli ba pasteur bomona ndenge ba pasteur wana bakomi balandi na bango mani o nzamba pesaki na peuple congolais ke to profiter nango mais botala lelo ndenge basali Congo lokumu mingi na Patrice Emery Lumbumba noko place ozali Patrice Emery Lumbumba okatamaki mike mike lokola poireau okatamaki mike mike lokola matungulu papa Patrice Emery Lumbumba la muka place ozali président Kasavubu président Kasavubu président ya yambo ya Congo na belection o ile kaka ya démocratie président Kasavubu abimaki telema place ozali papa makila ya maréchal Mobutu oya sacrifia ki bon jeune na epo na unité ya Congo toyebaki makamba baluba te bangala te ba Congo te tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko drapeau bo moko merci mingi na o maréchal asalaki lokumu mingi na makila ya cardinal Malula na cardinal Echau mama ki pavita bakanza anwarite papa Alain Moloto na beleliyo olubaki to papa tole la terre peuple congolais bo bangate bozala emotionné te bo vivre na ba rimer te tanga bo ketwa ya monali kakawa malgré je suis combattu mais non à boli misangai na zui appel ya bana inikin o bazola na ngai pona mobilisation makila papa Alain Moloto makila Floribert Chebeya makila ya Fidel Bazana, makila ya passer Lukusa, makila ya les diaspora les plus courageux, Kanamba Boma, Arma Tungulu, mais Kanamba Zotambola na Kinshasa, Kanambe, Asali Massacre na Buja du Congo, Kanamba Bomi Muzerora Désiré Kabila, Katuma Mwake, Naebisaka na Katuma Mwake, ke Kanamba Kobomayo, Atiaka Tembe, Zokande Barwande, Bakote la Kabiso, ça fait longtemps. Biso tozo bunanaka na kobina ka miziki ya salite miziki oye memi peuple congolais na kufa kokenaka ba groupe de prière o église de réveil Mobutu azalaka na raison hein Mobutu azalaka na raison okende ba profiter ba koti ba yeko sala commerce ba simi ba kisi na ba nigérien na ba bénin ba komo bimisaka ba mama ba magborodo ba bangolo peuple congolais comme une esclavage na 21e siècle na ba pays tout ya monde ba to ba développer mais tina chiko ba congolais bozo comprendre te peuple congolais bo mitala na miroir peuple congolais bo tala rétroviseur peuple congolais bo tala place bouti 1960 à 2019 le 30 juin 59 ans pas d'autoroute pas de bateau de pêche les lotozo defaka kamapa
peuple congolais, botala nenge bazo piller richesse à Congo, botala nenge mabande kuna biso bazo koufa, na Ituri, na Bunia, na Butembo Beni, ba Congo partout, congolais bazo koufa na momoyo, na mama yemo, batu bazo kata motema, po bazangi chasse à mai, bazangi chasse à makila, bazangi aspirine, nenge na zolo banabino, ba docteur na ba infirmier, bazana grève, na Congo, grève ya kosakana te, bandeko bazo koufa peuple congolais, mobilisation générale, na beleli ba bandeko na biso ba koufi na Kasai, na ko défendre, ba tout ba bomake varis mouchab, bino bo bomi bandeko na biso na Kasai, to ko défendre Congo, yo, na ye kuna, bozabe esclave, talande mozali, tale longina yo, mukolo mobimba, wana mwasi na bana, kobete la kabaninga maboko, seka neva, obete liba tu maboko, ganye nini, tala ningo zali, kaka kulumono kwa mboka, pona mungala, tika na bete la lidera mungala maboko, pona za mukongo, tika eske za maka mabalidel, pona muluba, tika na komisa muluba roa, pona mutasitki makambwane ipana nge kule kaka te, na kukiko apsete te, boya na ba tribaliste daleta, ba okipa, ba piye richesse à Congo, ba exterminé peuple congolais, ezali okazo toza nango bande kunangai, otu bo partager makambo oyo, na bengi bande kunabiso ya Congo elengi, epa ya mama Claudine de souka boye bo, mama Claudine mbote mingi, elongona leki nanga mobali, ba tele, pro, Tresi belenge pro peti na ngai. Wana waya mbuvye na bino. Na pesi mbote na bana bokeseni. Bana bokeseni. Buzwa video yu. Tolo Belavi. Ba Mama Soleil. Ba John Image. Buzwa. Opinande masolo. Masolo. Ibandi. Lelo pepe kongole. Tozo kaba. Batu bakoti na ba polemiki. Makambo wa retour ya Jean Pembemba. Ezali ma wanabiso ba kongole. Soko za informete, soko zo boza ku vivre na bitumbo po yo, yo motema na moto na vi, motema na pu, oka lio azo lukali ya mboloko, kena ko libere Congo boye biba strategite, makamezo le kanyo stoko denosete, peuple congolais ngai etake mambra peuple mokonzi, cofondateur peuple mokonzi, na yebi sibino ke le 30 juin, ezali grande mobilisation toza kosala, na yebi makamune ko likateme, nyon seza ko denosete, bravo na bana kisasa, bana kisasa longonia, merci mingi na ba kinoa, otu ba bimaki, pona koyamba, Jean-Pierre Mbemba, merci mingi na Martin Fayulu Madidi, merci na mama Eva Bazaiba, merci na Mozute Longona Bandekutu, oya lamuka ba kendeki, pona ko soutenir, arrivé ya Jean-Pierre Mbemba Ngombo, merci na ndenge ya komi, na mabele ya ba koko na ye, mabelo ebo, akunda ki motolu, mabelo e sala e kazala, peuple congolais na zoe sabino ke solution ezali, bobangate Martin Fayulu, le président de la République, élu par le peuple congolais, a komata na trône ya Congo, peuple congolais. Félix et Tshilolo, Kanambe, otu bazo sala ba théâtre nango ba spectacle na bangona, ba kokokate po bilomba mibalo ka biso ba boketu waya motozali, ba Fayulu bazali, ba Jean-Pierre Mbemba bazali, bango tu ezala Katumbi bazali na bango, bolanda moto nani, oya mokuse morote, nani komo na nani, mbusa na mwisi, azo peze na ete, baba tu balinga lokoso mbongo, balinga plezi, aki nozwane mbongo, atato tikali moto moko, le Congo sera sauvé, le Congo sera libéré. Yangono moni retour ya Jean-Pierre Mbemba ezali grande victoire Jean-Pierre Mbemba azako soutenir les vérités des îles ya président de la République Martin Fayulu bofinga Boketuam bofinga Jean-Pierre Mbemba bofinga bandeko la muka toko gagner bino kaka peuple congolais sa telemi
peuple naebsera bino komba e komi na Congo bino moko bomoni le lobby tumba ndenge komi na Congo bokota na makamba ba distraction te peuple congolais naebisi bino na kombo ata Tanzambe na komba Yesu Masia na komba papa Kimbangu notre prophète na komba mama Kipavita na komba Alain Moloto bakanza anwariti bakoko na biso bakatana kama boko likolo ya capture Équateur oye tonga Jekami oye tonga Miba peuple congolais le Congo sera libéré yo na ye kuna nde toko libéré mboka na biso toko ki kondima esclavage na batutite il est très oya Félix et tire le bourreau de naissance akeko senga pardon ayeko senga la kanambe Félix oza zoba moko tilolo mama nanga Félix ade buriki boye zoba zoba monoko mai lokola ngubu azo bota na laki mai ndombe Félix ozali zoba tilolo ozali zoba muku na mutu munene Patrice Mboyo obeta kande bale Patrice ningo beti bale wana na ko peso ata sakya sima de sakyo memelangai Patrice Ngoyi mutu londro kabazo sala patia ya panti ya farini na boulangerie mama poto be boulangerie ipaka boko sambwa bino tu ba make kalamba boko sambwa Félix Aleki azo senga pardon nenge kanamba boma bat yo Félix chilolo zoba burik zoba yo zali zoba zoba okopeye cher yo chilolo peuple congolais le 30 juin c'est soulèvement populaire le 30 juin soulèvement populaire le 30 peuple congolais botina bambong bo décourager té touti mosika na bitumbo bota la place to komi bravo bakinwa boza déterminé za balakisi bino ba pasteur ba musicien corrompu ba politicien ya ba zoba tala ndenge bake na kingaka te pa kanambe basali molongo okarisa bazo kende école collège boboto ube ba okota na lycée kabamba ube na lycée na masamba na limete bazoba ya ba congolais bazoba ba tufi ya ba mama na bino tubo yaki na kingakati boko kufa tokosale la bino cimetière ya ba traite bandoki ya Congo. Bravo na ba diaspora bazonga tio babengana ki Bruno Tshibala. Bravo na bino nyonso buimileye abika ki parce que oza ba pays moko de droit zomba ya mwana mobalo Bruno Tshibala njende moyibi mise tobuka na mabata moyibi osisa bambwa nyonso bakanishi nyonso na lemba molia mbwa ba pepe supu makrangundu zoba tala suki mi ebele mobali momba suki ebele zoba okomona makambo ekoyela bino peuple congolais bomoni makambo eleki Félix Tshilo la emilie ba congolais abengisi Kagame donc président France Emmanuel Macron so disa azwa Hitler o estremina bato na France abengisa bango Félix tipera cher. Il est très yaba, il est très bourrique de bourrique. Tu connais rien, info rien. Il y a aucun certificat, info rien. Yona zoba o vital Kamere. Kamere. Congo na yo. Kamere, Congo za yona mida. Kamere, osombi ba villa o yibi. Kamere kuta za ko yiba koleka na Félix Tshilolo. Peuple congolais Kamera za ko yiba koleka même na Félix Tshilolo. Peuple congolais, quelle sorte ya peuple? Na loba na monoko nini po peuple ya changer? Yo na ye kuna oko changer mo kolonini, oko lomba na esclavage mo kolonini. O le bo bundela mabele bino ko mo bundela batu. Yango na ebisi bino peuple congolais, bota la kaka makambe uti koleka mwasi ya Félix ya Rwandaise akeko zwa bana bandeko naye amemi bango na Congo 2004
ba Rwandais ba ya na Congo dans l'état tous na ba réfugiés na Kasai tous na ba no bazo la la Libanda tous na ba réfugiés na Yumbi tous na ba réfugiés na Ituri na Beni na Bunia na Kisangani na Équateur na ba Congo na Kinshasa to na ba Chege ba Kuluna Denis Ozali Zobayo o azala ki infirmier a soki ni aide soignant tiawa Ubaneko lungula ka ba makola tsaka ba koko ba papes mobali no Felix azalaki ko livrer ba pizza na ba journal le soir yawa bembesil kongwana yabino o boketwa yambo webi français te ba chinois ba tonga chini na français bino to bokobi Dubai bana Dubai ba kolo Dubai batongi Dubai na français. Botswana est développé en français. Qatar est développé en français. Président Macky Sall a tenu l'aéroport à Mounen en français. Bazoba ya ba congolais. Bouzaba zoba. Talanego bousaliao. Yo depuis ya yana abana kolba français a koma ba ministre na Congo. Bruno Tshibala na bosaini ni na Kasai. Mbokeza moulili. Zele zate l'hôpital zate morgue zate bazo bo ya kota peuple congolais père yo kota peuple congolais père yo pelo za na pouvoir ya kota peuple congolais père bazo ba oyo bazo ba bande ko ya village ya Félix et Tshilo boza bazo ba vous croyez que tokoti que la bino na kaname na ba Rwanda kanambo abomi bato na makobolo na chingiching na John Yumbi aboma bofe na nga frobe chebe na bazana rosi mukeni chima nga babomie vous croyez penda que tozo mboko na toti kela bino bwa bazoba bino ba kongolo bozoba boketa zo finga bongo bino ba ndeko na bino bazobo mana Congo bazo piller richesse a Congo pétrole ya monde zo kotia 2 milliards de dollars américains 2 milliards de dollars Angola zozo à 35%, France 25%, États-Unis 25%, Kanamba zoka 15%. Abonde la koutou président Lorenzo ke tikanga na pouvoir na peso 15%. Rwandais moko illettré aye Congo na 1997. Bossa karananga te bino ba Congolais. Ba zoba. Soki bino boza modinga na za modite. Nga za modite. Nga za éveillé. Na sa éveillé, Rwandais moko aye a komi riche a bomi bino tanga a sakani na bayana na bino, bazoba, talandenge bozali, talandenge bozo vivre na mabele a Congo, boza bazoba, peuple congolais na lobi na bino ke le 30 bo mobilisé na zawa chaque jour. Ndenge na bandi lelo lobi pe na zali lobi ti jusqu'à le 29 juin na zo senga na bajene na 18 à 20 ans biso tout na touré taxi na 15 heures côté à salle ya touré taxi ba congolais boye belé bololé oyo pédé oyo Moïse Mbi yona ba pasteur na bino ya ba monoko mboka na bino ba zo sale lo ba publicité na kata ba église l'état belge ba longola kio. Mais on continue. Moïse Mbi, yo kasi yo kobo ma komba oy. Gege. Gege. Yo kasi yo kobo ma komba oy. Yo pena Moïse Mbi e gege. Pena de ndoko vano la Moïse Mbi e gege. Mata ma minene. Luka ma boke a lemba. Ma boke a ma lemba. Peuple congolais. Bo benga police. Europe mobimba. 0032 473 45 78 52 Bobenga directeur ya police ya Belgique kone Monsieur Bouboule Bobenga esiko kane bozola na ngai 0032 473 45 78 50 00 32 4
00 32 473 45 78 52. Peuple congolais, Bobenga Bouboul, biso tous les 29. Tosilana, yo mama, yo tata, oya koya miziki wana, okokuta nana bak diaspora. Boko beta mama be, po tolobi na monoko bozo kabisote, tozo kontine koloba bozo kabisote, yo Moïse mbi, kenda ko beta na Bujimai, na Mbandaka, na Kikwiti, na Olympia kuna, eh? Oza zoba moko mo, pedo ya bala kate, gege, eh? Moïse mbi gege, oko beta mama be, na zonge li lisusu. Bobenga directeur à police ya ville à Bruxelles 00 32 473 45 78 52 00 32 473 45 78 52. Bobenga ye mokili mobimba. Bobenga e pression mokili mobimba. Le 29 na 15h na toure tachi tokozala na pe tokotia bon direct. Peuple diaspora ya Belgique, ya France, ya Luxembourg, ya Hollande. Bolongwa ba tongo, bino bandeko obo la mouki po na libération Congo. Tozala wana pe ba stratégie moussousou tokozala ango wana. Peuple congolais, problème tozala ango po na makambo yo. Il y a un match. Est-ce que tu as besoin de match? Mboka makile zo tanga. Bino bozo sepe la masanga. Mekredi bozana Egypte, boko pola lisus. Boko zonga, bozonga Congo. Mekredi, samedi, mboke koza a libéré. Peuple congolais, na kope sabino ba detaite. Ezo senga pression. Peuple congolais, pression na Congo. Pression na ba famille na biso. Botina ba 20 dollars ba 50 yo zole la oh ndeli jampera ke alobi mboka il fallait le oh mais jampera je crois le lobaki na conférence de presse na Martin Fayulu. Peuple congolais diaspora ya France ya Londres ya Belgique ya Suisse ya bamboka tu na tengi na ba pays du monde to benga ba famille. Bon, c'est découragé, t'es libération à Congo. Yo, na ye, na ye, kuna nangai, ne toko libéré mbokawana. Peuple congolais, bo koki kozwa, ba découragé minote. Bo découragé te, na sepeli na bakinoa. Bakinoa tout bana isa inikin. Ibete pe betidia tout longonia. Betidia longonia, beaucoup de stratégies. Merci mingi na kulutu nangai, aoundu. Oyo. Azako sunga pe batu musumo yeto lo bezalite. Merci na bande konyoso. O bazola nangai bokechu wayam. Peuple congolais. Petrole ya mwanda na maboka kanambe. Cuivre, coltan, iranium na maboka kanambe. Oro ya kilomoto ya bunya na maboka saidi leke ya Museveni. Peuple congolais bazo piye, bazo yiba richesse tu na poche na bango. Bolola mobalo Félix et Chilolo, il est très bourrique, akeba fabriqué, alobi kaza président. Félix osa malade, hein? Peuple congolais. Bondimi, bina tout va na kabo, tomo na kabo, parlement ya Kanambe, sénat ya Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, est-ce que tout ça peuple? Peuple congolais, est-ce que tu coli? Est-ce que vous coli vraiment bino bakinois? Est-ce que vous coli? Bolingi bote kalaka ko defama pa. Bolingi bote kalaka ka ko mela mama ya labo. Bolingi bomela ka ba lotoko e utaka ya bendie. Po e bo marabino ba fwa. C'est le moment ya libération Congo. Peuple congolais. Na leke pone msabino. Libération e zali bande kunangaye. Le Congo sera sauvé. Mota ko sabino te. La mouka ba ko libere Congo. Toko libere Congo ensemble. Soki bato babimi na boy kope sa ba détail. Na boy kope sa ba détail. Na ye aka ko fortifie bino. Ngana bino. To mobilize bandeko baza na Congo. Na Kinshasa bandeko baza na Uvira. Na Bukavu.
na Goma, Butembo, Beni, Kisangani, Isiro, bandeko bazana Kindu, na Bandundu, na Bakongo, na Katanga, na Kinshasa, na Équateur, le Congo sera sauvé. Bazana batote. Tala baoto sa mpia kanastad. Bazana so na 30, na Kinshasa la Mobimba, Félix Azaga na 30 000. 30 millions na eza bata wewa bandeko na e. Peuple congolais, bo limbisa, bo partager vidéo oyo. Oye ezali vidéo ya espoir. Bozana molobeli ya mboka na bino bo ketu wa yambo. Oye afuka mela ya kaka nzambi yo. Yo obangi sanga yo. Eh? Ozazoba. Eh? Depo sisi ba klasi na Londres, na France, na Belgique. Osala nini yo. Zoba moko bo esclave. Bo keta zo finga. Eh? Bozo piye richesse ya Congo, bozo nyoko la peuple Congo. Ngana yako tika bino na kongo. Bino ne mutbo yako tika bandeko na bino. Mais depuis que nous avons un super pouvoir, nous avons un poteau qui est à l'internet. Que nous sommes à Miba, que nous sommes à Jekamine, si nous sommes à la Sébandieté, il y a limité. Bon, quand tu as son, tu as pensé que nous sommes là. Félix, tu dois mourir. Tu dois payer. Au Bomi Etienne, tu sais que tu as une maman en marte, tu as tout failli dans ta poteau, tu as gagné trois jours. Tiseke d'Ali à Kate, bo pumena tiseke di bilo kakolia, na kate a limete. Ese minu bato yi depes, bo ebi ke mama Marte na Félix, bakangaka papa tiseke di 3 jours na kata ndako. Eh? Mama Marte beta table a longola ki, papa tiseke di na yi depes, papa tiseke da zurbane, lekele, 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 kende kilele, abyo na lobina o longu oka prepara ki kuna mwana na e. Mama Marthe, mbongo bozu ya makila okena nango hapo. Okoma santante. Eh? Okoma trahison oyo. O trahison po mwona no azo atitre ona ba fabrike na Vital Kamerhe azo piye Congo. Eh? Boko zala imilie bino tuna ba jamai kabundu. So ki Congo eza ya village na bino. Boko mwona toko bunda na bino toko ganye bitumba o biento. Eh? Vous croyez que bino boko tia ba Congolais père. Peuple congolais bo banga Félix yo bino ko banga Félix na nini na matama ne a minene obe na mutu a muneno ka STK eh bo ko banga e na nini na ba safari o ya kela ko zora parler de mable o muzero ra Désiré Kabila tikela e eh peuple congolais bo ko no banga chilo lona il est très bourruque de ne sa tout autour ba français dans stade ba seki azo senga pardon bon limbisa na sengi Félix tout fina ozoba oza zoba millième fois yo hein kanamba bomi ba congolais yo leki do yo musala na yo ko sengela ka ye pardon hein bongo arma tungul bana ne ba kolobanini bongo mama Rosi mukenda kolobanini papa ya Dani botetcha ya kolobanini mama Erike bolokolo ka kolobanini bana passé luku sa ba kolobanini bana Florbe Chebe ya bakolobanini. Bana président Kasavu bakolobanini. Vous croyez que beaucoup kanga peuple congolais en otage toi Félix et Tinolo. Hein? Zoba ya mona mobali, zoba. Hein? Boko parenga na Félix. Na leke na bugar musika. Hein? Tala Félix nenga zali. Nangai. Hein? Hein? Tala nenga Félix azali. Hein? Hein? Na mona bilongi. Félix et Logima, ben, Félix, osa vilain, ba vilain, yo Félix et Tunolo. Tel est Longinae. Eh, na linette au sol, nan la sommeur linette, yon. Eh, nan la sommeur linette, linette, yaba, bon limbisa, linette, moro, soki yaba, yo linette, ya chic nourricité. Eh, vous croyez que, beaucoup banque sa ba congolais, peuple congolais na lunaib sibino mobilisation générale le 30 juin ndenge na Côte d'Ivoire lobi na zana bino ti vendredi ti samedi na butu na ngopo toko matongo avande do na zaka na live peuple congolais bo mobiliser bo komona film na zoeb sabino bo komona film peuple congolais bo komona film na solo la kana failu na solo la kana mbemba na solo la kana mozito ata katumbi na solo peuple congolais bokom eza ya kolobate peuple congolais eza ya kolobate bande konangai na zoe bisabino
Oh Jean-Pierre Mbemba à l'obinine. Eh, bino boebi ba stratégie. Eh, depuis Obundo Salanine, na la kanga yo ki nous libérer Congo. Tala mukolo mumbaka ba émotion. Eh, yo ozo salaka ba émotion na vie na yo. Mutuna mukili faut réfléchir. Ota to uti wap, to komi wap, pe to zo kende wap. Bokalisi Martin Fayulu ta kaza pour vivre Jean-Pierre Mbemba ba kuzombo kana ba kabayango. Eh, ba zombo kana ndeke ba tikale na ba kabayango. Kana mbandi magite, ya kaza tanga fabrike Félix a kabele ba million pour Félix azala ka etiquette ndenge na porte parole ya ba Rwanda, ya kaza ki Félix et tu lo ko kote sa biso na saki na ye. Bo ba zo ba bino ba to IDPS. Hein? Bouzaba zoba. Eh? Vous croyez que biso to kobanga bino peuple congolais les Zaïre et kozala libérer bientôt. Ngana zoe bisabino bande kuna ngai. Na leki apo na bank sabino na yebi makamu ndenge zo kene bande kuna ngai. Na yebi nyo seza to garder ba secret to tikala to mobiliser kak nde kwa bi maliboso a porte pendant 3 jours 4 jours. Bo komo na bino mo makambe koleka. Eh? Ba stratégie zébile. Eh? Ngala tiko lobela Congo na kono na lobela yo. Ngabina na lobela yo. Peuple congolais na kena epelobi merci mingi. Mona na bino Davina zokanda zui 6 diplômes. Tokena na mama Soleil. Davina 6 classe na poto atangi gestion na sepeli. Davina na bino adasaiste. Eh? Tala Félix, tala niveau abana na ngai. Eh? Baye baka papa na kata ndako. Nana mura Congo nga bunda kite na bundela ndako te voiture te. Mo je m'fous na ba richesse ba ndako boku wele la kana ba voiture na kena ngo wapi. Eh? Na kena ngo wapi na kena ba ndako na kena ba ndako na ba voiture wapi. Peuple congolais, nani akosala 100 ans? Nani bakokunda ena ba voiture na ba Mercedes? Bazoba est-ce ngana ko bunane na tika histoire eh na tika histoire Davina lobby le 24 tozalaki na école ba belge na sepeli na mwana Davina taki zaïroise taki congolaise mwana pandi na niveau moko 6 diplômes na poto non bravo à ma fille bien-aimée. Ba mama ya Londres ya Belgique botinda bana na classe botinda bo sala dialogue na bana eh alandi ya na chance la vie na sisa social na otipe le lon école à Moïse pa pandi eh na français du sisa 85% na mathématiques du soli 95% Moïse azo sala science économique science économique. Maman Elipe a pandi les sous, yaya à Moïse. Eh? Yazoli Gaussa la porte kalena ba. Hlem, banini, Vandez, bani, bravo. Eh? Petit papa pekuna, azo sala ba batima, ba makambebele. Merci ming na mama didi asuta ma bolongo yinda. Bravo, bravo. Bana nanga ba zui ba diplôme na poto na mbongo na ngai ya passe. Na mbongo a kongote. Eh? Na mbongo a kongote. Na suki sibino yo na ye na yekuna bana nanga ba leki bana Félix na mayele chance la vie Davina Moïse ba kotangi sa Félix ya otanga classe ko ya ba te nga mo na kotangi sa classe imbécile moko boy zoba moko boy ona vi na yekuta soba ta brosse à dents alati Weston na 18h eh ulati ba verse na yo tant mana latari ba versace na ba yo go latani o Félix Tshilolo zoba moko boy zoba o trahisse mboka na biso o komi ko fuka mela ba Kagame outina na Tanzanie kuno to longola zemi ya ridi politika nambe mobali momba moninga no abima kana na sima eh zoba eh peuple congolais ngai boketuwa ya monazali déterminé na kuimile Félix Tshilolo jusqu'à la dernière souffle na ngai bokena na ngai nulle part vous les gens de IDPS bokokena na ngai nulle part na ebisibino
Oya kumeka kosi manga okuki mapoto awa. Boko mona na pardona gabino na pardona gabino me mbalonga na ku pardonner bino te. Bo trese mboka na ngai, eh? Bo komisi ndako ya tata na ngai salite. Makile zo tanga bo kanga peuple congolais en otage. Peuple congolais na ebisi bino ba stratégie za ebele kanambe bakukanga ye. Ari di polit kanambe bako kangaye peuple congolais bako na esibino diaspora soki bo mobiliser kaka bato banda le londo bo sota la bo gumate courage bo banga eloko peuple congolais soko moko mobiliser même ndeko nayo otika na péché ya Congo okukufa pelo bi boni ba diaspora bazo kufa ngape na kukufa ndeko no na pa kukufa yo vana kana France bako ba français boni ba kufa po yo bako personne lo banda ko na France. Ba Belge boni ba kufa ba sima minduki contre ba Allemand. Hein? Na Pologne ba sima minduki contre Allemagne. Hein? Strasbourg ba botola ngona ba Allemand. Général de Gaulle ayeko botola ngoli sous. Kagame, oh tout ozo sa na Congo, tango fort. Général Etumba, Kalume, boko koka Congo te. Congo est ça va tout cité, hein? Zoba moko manipulateur Vital Kamerhe lobi ba tu dépense ba lobi ba zo ngi na Burundi le lo komi ko manipuler komi riche, hein? Ba zo piller mbongo do banketikali vide, hein? Kamera zo piller mbongo a Congo a zo piller na miso na mino ba congolais pe mino ba congolais bo vandi o toti ke la bango Congo ya bango te, hein? Yango na peuple congolais, yango na le kaka apona bisabino, nous on s'en fout na léopard na bino et ko pola contre Égypte ba kobima na 0 point. Kana ba bisabino ke Uganda o gagné bino 2-0 boka ya ngote. Hein? Florent Libenge. Kagame a bisi mo 7 ba après ba joueur ya Kana ba après ba joueur Uganda mbongo. Boye ba ki ngote ke Uganda zo piye Congo, Uganda boma ba de kuna biso na Kisangani guerre 6 jours ye na Rwanda. Bino boka se bako ka bino mawa. Mboka tozo luka libération Congo bino bozo talaka match. Peuple ya ndenge nini zambe na ngai. Peuple ya ndenge nini zambe na ngai. Nalo bana monoko nini po peuple ya changer. Yango na le kaka ya peuple congolais. Merci na Congo Congo Elengi, merci na Congo Elengi, merci na Bokeseni, merci na Batoto Balaninga Mama Soleil Jata, merci mingi na Ndekunangai, Papi Gen Tolo Belavi, merci na Baminyoso Balandingai na Facebook, merci pour les alliés mobilisation, arrivé à Jean-Pierre Mbemba, ils ont la stratégie belé. Tukoki ko dénoncer en wawate. Koyamba ya failu akiko ya mandeko nene repo baleki bavandi bo sala ngo blague te Jean Pierre Mbemba zam bali lokola bango Martin failu azam bali boketo azam bali bako sabino te mboka na biso d'ici semaine tozo kende nzambe moko ebi makamune ko salima peuple congolais bo sala ka mobilisation na sengi bino kaka mobilisation. Il y a un le 29 juin, on a partagé le numéro le 29 juin, bo Zalana, Bruxelles, bande cognos, ya peuple Mokondi, Koko Alouose, Christian Bola Biama, Edi Bolombo, Komanda Eso, Ipo Aiza, Bino Tou, bande konanga ba Pichu Chomongo, Bato Baningara Congo, ton a besoin, ya batwa NT, ton a besoin, ya batwa Bolingo, Mbo Ketambo la Ranamo, hein? Oboya, wayambo, ba kolabo, moza zo boye mingaite, kolabo anino ngana kono teka kona anin. Eh? Oza zo bo meli bangi na yo, eh? Ovani nanda kono ki jalousi, yo penani ozana yo kukanga, nana ebana kini bosona ho. Tout d'abord, naza grand artiste, nango sona na binote, nango le kapona lobape mabe na binote, bo continue ko finga nga me bokoza le imilie, bientôt la, bokozwa nga ite, eh? Ma sang a peine à me la rater. Café peine à côté à rater. Bar, beaucoup de gens à voir.
Bokozwanga pe bino ba Kongole wa bandoki. Yango na pesi mbote na ba mina nga nyoso ya Facebook o balaninga na poko alelo le venefu biso tu na toure taxi na Bruxelles place ezalaka couleur café et puis les 30 ezali grand soulèvement populaire na Congo mobimba. Merci na ba télévision nyoso na tangi wana bozo yango botia yango Félix Okoukoufa ba français ba américain ba anglais ba sengi yo o démissionner zo lingate. Naninga ikolo bango te mena lobi kamke ba français Félix Tshino ba français ba américain ba belge ba canadien ba sengi yo o démissionner ozo lingate okasi kana mena ba mercenaire o azana bango na ba mercenaire akobuna ba kobuna na armée ba militaire congolais bozira kaka nyo seza akolo bate. Merci mingi na honorable camionnette mbola Kamioneti mbola na pesi mbote, na pesi mbote na Willy Lindanda, na Lozano Willy Lindanda, na pesi mbote ndeko na ngai Wilko Willy Lindanda, merci, na merci mingi na bandeko bayambaki biso na na Suisse na komanda iso tokena bientôt zongi bien avion, merci mingi na Alain Koy na zozilo na Londres, Alain Koy na zozila yo, merci mingi na ingénieur Achille Mboyo. Alain Koy kutala na Achille Mboya Zoya, d'ici les 5 Achille Mboya Zoya, pesa iba plawana, do na pesi mbote na mama Didi Asuta, mabolongo inda, merci mingi mama Didi, merci mingi na bato tu balandinga, o balingaka wayambo, merci ba Congolais, merci wayambo na bino azali, merci boza la peuple, oyo ya lukumu, toko kufate. Toko mona liberasyon Kongo. Toko mona, nga avana kufife na mona, mboko aneza libere na mona autoroute, na mona ne Kongo ezo developpe, makambo na zo luba ya ona zono luba na Kongo, peple mokonzi, ekoko ma grand parti politique ya Kongo pona ko defendre ben tera Kongo. Oza landa ko diz, oza la basi kam okena na ngwap. Mama, tobota maka mutakala, toko kufa mutakala. Moto moko aleki moto possible kaba tu mebo sombaliwa bonne le côté ngana kubanga yo escalette moko boy Félix escalette ari di politique kanamba escalette Rubero escalette atiki la Zoé mboka wana Zoé na Janet kanamba bakome obotika do ba Rwanda bazo renier bino ba Congolais bozo pousser ba Rwanda to zo mboka na to tiki la bino jamais to tiki la bino Congo. Merci mingi na bande konanga toza ko préparer kaka pona mwa fête ya mwana Davina Longoli biso ba Congolais soni na boebi ke ba classe ya kutanga gestion eza facilité atangi gestion atangi ba général langa non nzambe pona pesinga bana mayele boy ko papa nzoko ninga mona zalaka mayele boy naibaka ke na ko bima bana na ngai tout mayele merci seigneur baratete. Bana nanga barate te Félix nga tangisi bana nanga na motoki na ngai na mbongo Kongo te oya yebike asomela ngai map ube voiture zo Angola kisa nga la zana binu ndenge moko te merci mingi ba Congolais no so merci mingi ingita lobi na 21h30 na 22h30 to zone en direct pour la mobilisation merci.